Batata et Bamama qui en botte que toi. Aboui, tu colles les. Tu taises les fiottes. Na combat tata, moi, na pe tata moli mon centre. Oyo balubi na biso, nene yango to rosalela. Tongo ya lelo tuza na ntintsani, batata na bamama mpona majuta. Tolobi boye, kimbangisi moye. Ika mokolo na koloba ya kunzulu, kuna na Congo Brazzaville. Tata mokonzi na ba ministre, le 18 mars avril ba ozana kuna na konzolo na sengi batu nyonso ya Brazzaville bazala kuna kolonga pointe noire ba mboka nyonso toyokani ya tokokende tobie tokokende te Mukonjo lokola kozala kuna tobosana te tozala ebele ebele eza na programme kotambola mokili mobimba mpona mosala oyo esalami na konzolo esengo bie esengo te nayebi ke bozolandanga bisika nyonso totala likambo ya Brazzaville mpona konzolo ya mibale Papa Kimbangwa lobaka na bankole boye toko kangama kasi toko kota buwumbu te na mokili mosusu eza te lokola bana Israel bakotaka na Egypte oyo ya biso kaka na mokili na biso kasi kota ya likolo yango bakendaka na Kisangani boloko ya bankole na loa toyebi bie toyebi te partout tozosala na biso kote wana tozosimbango te zoka nde bilembo nyonso ntango ekoki bato bakotambola apres nkamba lubumbashi te na loa sika histoire minene minene kolongwa nkamba te na lubumbashi te na loa kamo nde kinkole na biso tosalaki kuna bowumbu ndenge bana Israel bakotaka na Egypte me kuna tobujaka eloko moko te ntango ekoki toyokani ya bongo ezali bie ezali te bolembi kolema eza te kieleka towizane balongo wana nkamba komi na kindu plasi bakitelaki zamba monene bato nyonso balobi banyama bakolia bango me eloko moko esalamaki te plasi wana bavandaki eloko yakolia ezaki te balonaki masango osito kaka masango wana ebandi kobota yango nde basalelaki miracle mpe miracle te kuna na loa nde atiaki signature ya suka na mabele oyo to néglige ezali te kambo mingi ezali kozala biso na loa wana tokosenga na leta ye moko totala makambo ndenge yango ezali biso tokokisa mokano toyokani ya tosilisi ye na kombo ya tata mwana mpe tata moli mosantu amen Les salis, ça lit. Pesi date ya Brazzaville biso pe wana Congo topesa bango maboko
Oh, bazalite moi ezali bakati. Bazali mi bazalite. Kinshasa kama Congo central partout place tozali ba moi ezali tokati sa topesa maboko. Tozali ebele kuna na konzolo. Ya onde na tikale ki koloba. Tosisi na komba tata mwana pe tata mwana mosanto. Amen. Si bon okoyo ka mongongo ya nzambe molimo mosantu na tongo ya mokoma lelo ezali esengo ko fanda na nzambe oyo azali ko kanisela biso tango nyoso oyo azali na posa ite biso bana na ye pasi oyo eumeli na biso eko ka bongo ko sila ya solo esengeli to tosa maye oyo ye azali kosenga biso pamba te ezali na bolamu na biso azali na posa ite biso toko ka bongo kosepela pamba te pasi na biso eumeli na ntango molai nde na ngonga oyo tokotika nzela na baanimater po ete bakoka bongo kotambusa biso na nzela ya misala. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu bamama totelemi bamama bamama totelema na tina ya presence bamama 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 pour la présence. Bamama. Ton côté qui n'a fait que le bamama. Bamama. Pour la présence, bamama. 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 Batata.
Batata, batata. Batata, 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 batata. Batata. Batata, batata. Lelo nde lelo, lelo nde lelo. La mopiritu wa tu. Batata, ba mama. Nana tikali. Batata na ba mama. Batata, ba mama. Batata, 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 batata. Batata, ba mama. Batata, ba mama. Batata, ba mama. Batata, ba mama. Batata na ba mama na batata. Batata, ba mama. Batata, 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 batata. Batata, ba mama. Batata, ba mama. Batata na ba mama. Une fois de plus, merci beaucoup de votre fidélité et bonjour, puisque c'est un nouveau jour que nous avions débuté. Alors pourquoi ne pas vous saluer, vous qui êtes nos téléspectateurs, et vous êtes toujours fidèles sur vos postes. Voilà, question d'écouter, de recevoir tout ce qui se passe ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Comme vous l'avez compris, aujourd'hui, nous avons assisté au culte matinal de ce jeudi 11 avril 2024. Hier, nous avons clôturé avec les festivités du 6 avril. Et aujourd'hui, nous poursuivons toujours avec
avec la continuité, en tout cas ici en Cambanville-Jérusalem. Les programmes ne manquent pas. Nous sommes là pour continuer avec toujours notre programme. Et là, vous avez écouté le message matinal de lui-même, sa divinité Papa Simon Kimbangu Kiangani, le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste. Voilà, que vous voyez à l'instant en image, il a prédit ces brebis que nous sommes, il a prédit ces fidèles, ces chrétiens que nous sommes, en disant ce que vous avez écouté. Voilà, il a martelé sur le programme de Kunzulu qui est en cours. Nous avons appris que le président de la République du Congo, voilà, RC, va se rendre à Kunzulu là-bas. C'est toujours pour les activités agro-pastorales qui sont supervisées par Papa André Benza Kiangani, le conseiller direct du chef spirituel que nous connaissons tous. Ok, je vous laisse suivre le message de Papa. Batata! Papa! Biso, tu as dit une hésitation, ok? Biso, tu as dit, attends, les lots, et yinda! Ah! Oui, batata! Batata! Ma maman va nous vivre, nous sommes au beau et à Milaké, Batika kobotika kobakisa biso makambo makambo tana mitwe na bino boza kotia na ntoto na biso biso tokoni oh likamote ko yebana na mbongo banani ba kugania biso eske bino batata ba 100 dollars ko bima papa 100 dollars ya loko pamba ah nikisa na reporte na encore ba lati ba meda papa ngai na ziraka mokolo yo mokolo nzambe na ngai okinda ngai mission nato kokine na mission maboko mabali toki ntolo likolo tango na kozonga na mission wana bokomona oyo ngai na kosala 100 dollars c'est quoi na loa tongo kende bio tongo kende tongo kende kutu biso watu aliboso na lubumbashi akenda kiye moko be batu nyonso batikalaki wapi na loa alo. Et on a toujours une signature, un petit kaki dans ma belle, tout ce qui est dans le Cameroun. Tu es gagné, hein? Tu es gagné, papa! Partout, toujours ça, la manche, mais qu'on a dans ton simbité. Ma camionne, c'est un kangamikuna. Tu es gagné? Il est à papa. Et surtout que, toujours ton ganda, papa, en Koliawa. D'attendre ton sang, ça n'a rien qu'on a. Ah, t'as monné que t'as sali mon sang. Tu as gagné, hein? Si qu'on a yé, parce que ma tata va gagner, parce que ma maman, et voyez, voilà, si qu'on est. Papa, soyez prêt. Ma tata, responsable. Ma tata, casse, casse. Ma tata, responsable, casse. Loco, l'obana, nous, le cambré, quand même. Merci Ndambe tata mole mosantu na kombo na yo tata mwana pe tata mole mosantu Yahweh ba tata ba dali ba responsable so tas soki oki kase akoti lika mosusu ndali po na misala bilombende bilombe bi